Likambo numéro 1 ekomi ekomi mwa tour na minoko ya bato. Ere bolobaki, ere boyambaka bato, balobaka ke numéro 1, numéro 1, numéro 1. Mais so moto aza numéro 1, bosi boaccepte, boassume. Sola bien, il faut totala sikoyo aza na baalbum combien. Mutu congolais moko aza na 25 album comme ne Koffi Olomide epeso na Fally. Atindi ye mpona nini? O te, en tout cas ndenge pecho wana nzora alobela lobe Ferre ko ye sikoyo eswaki ye, ere sikoyo eswaki ye, bacorrompre pecho wana nzora akende Braza mpa mapa rogaroga kozonga, bazongi mpo bakasi kaka mpo alukaka polémique entre Nzora na grand frère nanga Ferre. Ale babendi sikoyo Nzora. Mabundi olongwe, olongwe, mabundi olongwe. Wana eza extra ndenge mozobimaka mabundi olongwe, nzembo kitoko, okangi yango te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez sur votre chaîne Congo Esengo officiel plus télévision, chaîne na bino bolingaka mingi, chaîne na bino informaka bino, chaîne na bino epesaka bino baactualité musicale, baactualité nyonso tu. A biso tolekisaka eloko te, babone na biso bazwaka yango rapidement et puis mbangu mbangu. Vraiment, c'est l'heure de votre émission Clégie Show, hein? Show, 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 show. Biso topesaka na biso kaka show. Bato baotala biso baye babwaki mai ebomi show na biso wana oyo topelisaki to moto na biso topelisaki. Un grand merci na yo Berlive Ngametekio derrière la caméra, Armel Wombo, napesi bino bambote ebele, Joyce Tumba, Awachi Basu et pourquoi pas, hein, à général manager Clovis Fimpa, général manager Clovis Fimpa, napesi yo bambote ebele papa, bambote na yo mpena yango wana. Et pourquoi pas aussi na grand prêtre Mayamoto Mayatumwa. Naza nga moko te na plateau oyo, naza na Landry Olomide. Tokosola na ye makambo etali Quartier Latin, tokobeta na ye masolo par rapport à Quartier Latin. Nayebi te soki Berlive Ngamete aza déjà prêt afongola invité na nga, bato baotala biso bamona ye. Bonjour Landry. Bonjour papa. Santé, ça va? Très très bien, très bien. Mwa volume, biso tolingaka mwa chaud. Ah, ah voilà. Ouais, ah, nga mwa chaud. Biso tolingaka chaud. Ouais, ça va très bien. Yape, ça va. Ouais, ça va par la grâce. Boni basango ya Quartier Latin? En tout cas, Mama si boni basango. Quartier Latin, ça va. Nzambe ya musique ya Congo, Koffi Olomide. Ata très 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 bien. Donc ye pena Nzambe quoi. Eh moto asala sala bato tout lelo, hein. Ye nde comme ne Koffi. Mama c'est très très bien. J'espère que omonaki concert ya Lemba. Kitoko, donc 100% kitoko quoi. Malgré retard. Embouteillage. Embouteillage. Embouteillage, en tout cas, embouteillage wana, c'est comme si ils avaient préparé. Mpona Koffi Olomide na Mamasi. Préparé par rapport à nini? Bakadia ti bakadia. Parce que embouteillage préparé, motu moko aya tie bamituka ebele na nzela. Bakadia kaka kaka ya envoûtement quoi, surtout na nzela Bandal. Bokangama mingi na Bandal. Bino bomizela daa na gd oyo bande oya nzela mona. Te, nga déjà wana à partir ya 12 heures na Laurent Sokoko boss, merci na malonga, merci bana na mbongo quoi, oyo mpe nasalisa bato ya Laurent Sokoko. Bon, rapidement, affaire nini ya Laurent Sokoko? Napesi yo bambote ebele. D'abord nanu na Sam Chitu. D'abord nanu, avant nakota na mambo wana, légende, en tout cas bakofifili, bakofieti, mbote partout bozali. En tout cas, consommer légende. Banzembo ya tellement kitoko. Lelo lelo tomona ba bibembe ya bonheur na nzela. Na nzembo lokola je te jure. Nzembo lokola je te jure nayebi te quoi. Boka pena boka pena jolie queuse, boka pena engbenia, boka pena femme, boka pena boka pena chiboles, toka pena eto, toka penza BMC, toka penza oh là là. En tout cas, consommer vraiment les gens, banzembo ya tellement kitoko. Volume 2 tozongo quand? Mais sentiment bato kolinga bato basisi kolia kolia nzala wana ya petit wana ya première volume esili te déjà elingi ebima nango mpo nyonso biso ya d'après nzembo lokola bapont rouge naloba te nzembo lokola femme soki bato babi soki banzembo mosusu ebimi eya oleka yango pamba bakonsome nano yango. So so pona Koffi mopao mais ebimaki kala. Mais ba fan ka babi te to to consommer non je te jure. Tara lelo yo banda je te jure ebima. Na soki na ba civil, hein moi je ba na civil, na ba coutumier, na ba religieux, ba mariage ba ça ba ba fonga piste na je te jure. Basi nyonso lelo bakosenga nzembo kwa je te jure afongola piste na mobali. Yango nde mutu esali ke yango yango nde surtout nzembo kwa je te jure na nzembo lokola ba BMC nde esali ke topemisa na moke deuxième volume. Ah ok, merci. Baingwenya et tout et tout. C'était là les informations concernant Koffi Olomide, Voilà. Kouraman. Voilà. Pour te évoluer PKK, Ouais. quatre émissions. Ouais. Il y a Laurent Sokoko, tu es Patron. mécène, mécène nene mais lelo il y a Sam Chito komi wana petit nanga. Bon, omoni omoni petit wana Sam. Sam petit non? Oui. Sam Chintu. Oh, siko siko nga comprendre te. Aza vie na yo. Oui. Anga sa munga nga mkuna bino lo. Ebike moyen na epekisi eza te vraiment Sam Chintu yo mkola Sam Chintu. Mais oui. Donc petit wana Sam oko rectifier ta te. Non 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 non, comment ça? Petit wana Sam Donc yo mkola Sam Chintu. Petit wana Sam ndenga za wana. Il faut avoir un respect Laurent Sokoko. Moto na vie apesa ye plus de 100 000 dollars. Ye moko mpe petit wana Sam aleki na émission alobi ki oui eza solo. Alors il faut avoir un respect. Toyebi eya bato moko boye. Eh ba faux mécène mo bana ba mbongo te ko bakoya kala. Ne ba tindaka petit wana Sam ki asa ko nisa manquer Laurent Sokoko. Ya Laurent Sokoko patron osakana te. Et puis que Sam wana na quartier la tête doyen na. Te akota doyen na nga na musala mais na âge siko. Ala petit na nga. Sam Chintu. Mais oui. Petit na yo. Ouais. Petit pena quoi. Et puis il y a Laurent, il est pas à reconnaissance la fille te okufa pona Laurent. Il y a Laurent futele ni bangulu ana ana Kinshasa. Akimaka kina comment va na Angola. Po anga va na kineni na banyonga ba ya ba ya bangulu. Il y a Laurent Sauvaille. Petit na Sam Tchole kana émission bakenda na soma rambo te. Ya bango tambolaka partout na kombo ya Koffi Olomide po babeta matolo. Akena akena lekisa air na beau rêve awa. Pa masane mo vieux Charlie Kadima na pesi mbote. Na beau rêve. Na beau rêve. Kisinjora pe. Te Kisinjora na beau rêve te. Te to biso to ya tokutana na ne mingi na beau rêve. Ah mais na beau rêve te. Na yebi kaka na beau rêve te mais nga ba pa Kisinjora. Sikoyo, sikoyo petit wana Sam ana adresse te. Aza na mutuka te. Ana eloko te. Ma ana doki te. Eza te. Sam Chito ana doki akendaka poto te monaka. Musu akendaka poto azalaka na doki. Bosco ye poto ya ni ya visa. Ya ye ka visa. Ah, c'est wana Sam. Sam Chito. Donc nayebisi yo ke ye pena faza reconnaissant na Laurent Sokoko. Et puis mécène moko tinda ya sa sa biloko bongo faux mécène moko boye. Sakoya kala tika na ndako moko donc ba niveau ya Laurent Sokoko te quoi. Ya Laurent Sokoko aza patron ye moko petit wana Sam ayebi ayebi ke niveau ya Laurent nayebi te quoi. Mais pour nini te ko garder patron aya koleka na TVT po basala ba jeu ya kofinga na te sikoyo ya Laurent Sokoko malgré ki patron na ye afan ya Koffi Olomide akosala te. Malgré patron na ye aleki ya Koffi Olomide mpo na ya na ye mpo na ndeko na ye aloba te poani tomonaka mpe vie tutu robert aleka mpe na émission kuna na poto mpo na ndeko na ye mpo na ya na ye aza en choix te. Ya Laurent Sokoko asombaki 500 billets na concert na biso ya jeudi na Lemba. Sikoyo asombi 500 billets aopesa nga Nakabolaka bato 500 billets. 500 billets. 500 billets ya Laurent Mpo na concert ya GD. Ya mama Cindy Leker. Sikoyo pecho wana samba na TV baki yo amonaki ya Laurent aoteka billet. Est-ce que ya Laurent c'est pas biloko bon? Pecho asalisa. Aya akenda na Angola kuna pela biso tomonaki ya Laurent abiki akenda pe na Angola kuna azanga esika olala. Ya Laurent azweli hôtel par jour 100 dollars. Biloko olia par jour 100 dollars. Afutela baniongo bangulu apesa apesa 100 et quelques mille dollars. 100 000 quelques dollars ke futa baniongo wana luka esika ovanda boye akosi Laurent asomba ndako na Bumbu. Nzonga nde atan Henri Flard esika picho wana Félix Tyson asombela terrain, ye aza nango te. Félix Tyson basombela terrain? Terrain na Riflard. Na wapi? Na Riflard. Oyebi Riflard okoma? Oui, nakoma ko. Eza koteni? Omoni soki na Kiseso, ah bon, Matete nini komona ngo nini mpo Matete basala nzela moko wana, so nzela yango esuka. De la paix. De la paix, voilà. So osisi pena kota bikanga mpe osisi bikanga, osisi pena, osisi pena pendant Lemba Imbu, osisi Rifla, osisi asie kombata na Lemba Imbu. Riflard eza na Lemba Imbu? Te, sikoyo basomela sikoyo peso wana Tyson na Lemba Imbu. Yo bato tu baa bapeti na yo, yo oza na mokolo te. Soleil ya nanga. Mais soki Soleil mokolo na yo, Sam Chuto aza mokolo ya basoleil. Bouro mpe ya nanga. Sam Chuto aza mokolo na ye. Te, nga sikoyo ya nanga kaka Bouro na Soleil, bagrand chanteur. Yo sikoyo moto atindi yo nani? Laurent Sokoko? Bon, ye Laurent patron, Ah. Aza patron te, asalisa Sam mingi na vie na ye. Rapidement, ouais. Tosote nanu makambo ya Laurent Sokoko parce que mais c'est vrai, aza Sam Chuto aza mokolo na ye. Te, nga nde na ya na ye. Te, Sam Chuto aza mokolo ya Laurent Sokoko. Te, apeti. Aza petit ya moke. Yo na Laurent Sokoko na ye mokolo? Ya Laurent Sokoko. Laurent Sokoko na Sam Chitu, Sam Chitu mokolo, yo ozala mokolo? Petit wana Sam amoke mingi. Comprenez que nous sommes en direct avec Landry Olomide. Rapidement, qu'est-ce qui se passe entre Kofi Olomide et Jaël Show? Nani? Quartier Latin na Jaël Show. Banda mokili esalama, yo osi omona Kofi Olomide banda carrière lelo aza na 45 ya carrière? Napesi boss nanga mbote, Nzambe ya miziki. Yo so omona ntango koma fi wana na monoko na ye na ndenge mabe? Tololeka tolamuki boye, toyoka mwa mwasi wana kaka ye moko azwaka telefone na botel, alalaka mpo aza botel, alali, alobi alali awa, azwa telefone na ye, anofi ya Kofi Olomide sans problème. Sikoyo ngai naposa nayeba Kofi asali bango nini. Et après tomonaki photo na ye na peso na Fali, ba apublier yango. Sikoyo nayebi te, aofinga komba Kofi na famille ya Kofi na monoko ndenge akomba peto na Fali. Sikoyo peto na Fali na otuna boye, peto na Jael, il faut ayeba ke e baotinda yo ofingaka moto kwa Kofi Olomide, légende, légende ya musique ya Congo. Yo moko obanga te na motema na ye alingaka Kofi. Fio na Jael mingi afana ya Kofi Olomide, mais Te, me ya boyi mpe mambaki fani te. Te, sikoyo batieka bango na monoko, aloba aloba na monoko wana, motema eza te. Banani sikoyo batia yango? Mais lelo eza esili babomba te, mpe so na Fali. Za quand même na respect ko. Comment ça? Sikoyo Yo bato tu bapeti na yo. Sikoyo Tu as quel âge, s'il te plaît? Tu as quel âge? Na né ya 64. Bon, âge ya moto basalela yango débat te. Ah, voilà. Yo mo mokolo, yo oyebi âge na yo te, osalela yango débat Na né ya te. 64. Mais bavie na yo na mpe mokolo na mokolo na bango bafinanga bali ko bafinanga bali. Sikoyo fi wana Jael Show, il faut tanga na vie na ye, il faut tanga na vie na ye. Et puis moto otinda ya finga Kofi Olomide, momi na ye ya ndako Christophe Kazadi, aza cousin ya Kofi Olomide na Paris, bato bayebi, aliera mpena moma tomate elengi fort na nayebi yango te. Momi ya nani? Ya moto otinda bango, bato bayebi moto otinda peti wana Jael Show, momi na ya palais, tomate ya mbuma elengi, grand frère, grand frère ya Sandra Kazadi aka na Paris. Christophe Kazadi aliaka mbuma elengi, tomate fort na nayebi yango te. Nani ayebi te ke tomate ya mbuma elengi baliaka ye, baliaka ye pena na mobali ya ngwenya lokola Christophe Kazadi. Kuta asomela Christophe Kazadi mutuka ata mwana nango na Paris po aliaka ye bien. Nani wana? Mbuma tomate elengi. Tomate elengi. So Christophe Kazadi aliaka ye na ndenge asakana te. Aliaka ye na ndenge asakana te. Mais jusque là, on comprend rien. Te, te, te. Bato ba comprendre que Christophe Kazadi aliaka pena mbuma tomate elengi fort. Ok, tellement nazo comprendre. Alors so Fiona Jaël, Fiona so Jaël. Il faut yeba ke ero liko fingaka bato. Christophe Kazadi aka na Paris. Basombele mutu na mbuma tomate elengi po aliaka ye fort. Aloba pena yo pena mbuma tomate elengi aloba bi mobali na ye na biki. Les propos tenus de l'invité n'engagent pas les journalistes, n'engagent que son auteur. Nafingi mutu te, hein? Nayebi kofingi mutu. Ah voilà. Nato nafingi mutu te. Nafingi mutu te. Nafingi mutu te en tout cas. Nafingi mutu te. Nabika ke Christophe Kazadi na Paris, cousin ya Koffi Olomide. Ya na ya na Sandra Kazadi, baka na Paris. Vena nga Sandra. Te toko sauter na biso wana. Ah, voilà. Aliaka pena mbuma tomate elengi fort. Toko sauter na biso sujet wana. Nani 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 c'est qui? Affaire nini bino na Kisi Ndjora et puis Janvier Abi. C'est une dernière question avant que toko tala ba musu to chiter na biso déjà. Petit wana Janvier d'abord yo nanga toyebi ke azana sika olala te. Te nga na yebi te mais na yebi pas ba Janvier. Te mais te epa na bango ba benga na ye pona pona mabongo milayi. Tellement que moyibi eleka trop ebebisa ye mutu balakela ye mutu ebeba. Mutu kwa Kisi Ndjora. Mutu kwa Kisi Ndjora. Yo nanga toyebi ki ata mwana di orchestre na mboka oyo. Ma apportera pe force na ye soki aye marketing ya ba Yebisanga sikoyo, pesanga mosala ya Kisi Ndjora na orchestre ezalaka nini? Marketing? Te. Elle fait la marketing. Te nga sikoyo nayebi Kisi Ndjora a parmi bato oyo bakisa conflit ya musique ya Congo. Conflit par rapport à nini? Mais ero longwe na moto asala comme na Nzambe Koffi. Ero longwe pa alongwe pa ya Koffi Olomide ake ake BCBG. Excuse. Akomi na BCBG ake alongwe ake kuna ake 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 na collège de collège de Sone Tiomo, yeah. Son âme, hein? Aza na orchestre moko. Alongwe kuna ake pa petit wana Fally. Alongwe et pas petit wana Fally akei epa ya Gaz Fabulous, ake pa Wata, Wata lia ye boye na boye. Ti ntango to akoma ti pa roga roga. Imagine. Te mais eza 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 soki osala mosala no bien marketing bato bazowela. Papa nayebisi yo yo na nga toyebi lelo sikoyo aza Apa Fally Ipupa. Yo na nga sikoyo toyebi na Congo petit wana Fally akangisa kisi nzo akenda ti prison makala po po aleza ye trop. Moto afinga Fally na Congo lokola nzora azalaka te. Moto afinga Fally PD. Soki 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 Congolais akoma akoma ba ke Fally azalaka PD pona kisi nzora. Na nayebi yango te. Soki mokili eyebi ke po evande ke Fally Fally akangisa akenda te prison makala moto abimisa ye Koffi Olomide wana yebi yango te. Moto abimisa moto abimisa kisi nzora na prison c'est Koffi Olomide. Wata lie ye wata longola kata ba polo alobaka na Fally. Alobaka na Fally. Moto afinga Fally na Congo lokola nzora azalaka te. Et puis là c'est le moko papa na ngai. Fally Ipupa ti azongisi nzora po abete 12. Po abete 12. Azobete mama na 12. Yo yebi yo vandaka. Nayebi so. Salut le pasteur. Azobete Pese ba mbote. Azobete mama na 12. Eza eza jeu moko basalaki. Petit wana Fally aloba yango très bien que ye na nzora bauti kozonganaka te bauti kosolaka te. Mais quoi doit pas bete 12 akata na voyage à États-Unis. Nani wana? Ba proposaka États-Unis. Te siko siko orchestre na États-Unis batiki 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 nzora. Te Koffi Olomide asala voyage mo Fally bakende. Te te est-ce que akende na orchestre? Non. Est-ce que pour mema siko so visa bimi na retard ya Koffi nini? Tanga mema Merveille Rambo akenda na orchestre. Est-ce que oyo azali Tanga parmi mema États-Unis? killer. Est-ce que bakenda na ma musique? Non. Bana mamu ya Académie des Beaux-Arts, moto to ayebi yango. Kisi nzoka moto olanda te et puis ye mpe nzoka naza papa Fally pe aobanga. Ayebi ki afinga bango trop. Nayebisi yo eloko moko ke Fally petit wana nde atindaki petit wana soule batilize petit moko boye nani kwa petit moko ekimi nga parce mpo bakase kaka mambo ya Ferre. Mais je préférerais mieux prochainement bakumba bato totangaka te. Na ndeni nafingi moto te. Te, mais nga mpe olobaka to comprendre. Te, mais yo na nga Nana atinda esuli. Petit wana Fally. Atindi ye mpona nini? O te, en tout cas ndenge petit wana nzoka alobela loba Ferre ko ye sikoyo eswaki ye, est ce que eswaki ye bacorrompre petit wana nzoka akende Braza pa mapa roga roga kozonga bazongi mpo bakase kaka mpo alukaka polémique entre Nzora na grand frère nanga Ferre. Ale babendi sikoyo Nzora, bapesi ye 500 $ na soule. Mais grand frère Sikoyo. bino mpe lelo Sikoyo. Wenge Sikoyo. Roi de la forêt. Nani? Ye nde papa. Ya ndeni na ndeni. Na ndeni na ndeni, yo tali video te. Na ndeni ya nani? Video ya Ferre Gola mpena osala papa na ye. Mabe te, mabe te. Sikoyo yo mona mabe. Te, nabi. Te, eza mabe. Obetelaki mwa tolo trop. Te, mais nayebisanga mise nini auta na Wenge aleki Ferre? Ah. Mise nini auta na Wenge na maison mère aleki Ferre? Te, nga naza na te mpona Aza te. Mpo na nini? Mpo Ferre akota Quartier Latin, azwa formation ya banio asalaki na Quartier Latin. Yo mo lelo aza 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 wana Koffi Olomide. Oyebi ke sikoyo makambo wana tuti esalema, plan batindi mutu, batindi, batindi Braza paroga, yo nana informaki yango? Nayebi yango très bien, nayebi yango très très bien. Et puis nzoka ye moko ndenge aza wana olongisa nga nzoka nanu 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 mpe azongi te, parce que petit wana fallait asimbisi nzoka touche, atinda ye 500 $ mpo ayokana kaka kaka nzoka alobela ye. Nzoka akei na rep, afukami, asali oyo biso tomonaki wana. Est ce que Fally auti poto aye akende boye bakala ye, omona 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 ye te 12? Bon, c'était là Landry Olomide, mais Landry Olomide. Siko petit wana janvier kotanga eza mwa mpasi, atangaki te na classe na ye. Yango omoni tia olobaki Koffi aza légende te, eza kaka ke mpo ayebi na ye mwa légende te mpo apase bande l'école te. Ye mpena moto akolobela te, mais sokaki non, soki alobi ke Koffi aza légende te, ayebi nde te légende elasi nini, c'est ça. Ah, ok, merci. Namoni ndako plateau tovandi, napesi yo invitation ya mokolo nyonso to bando olingo ya. Eza ndako na Merci beaucoup. Eza palais na Merci. Nanga na problème no te. Merci. Ngai na répondre yango boye na plateau, nga na likambo no te. Nga mpe na likambo no te, mais nakamwaka. Ah. Mais nakamwaka kaka. Te, kasi na répondre mpe na Nga soko buna kaka ye bapekisaka yo koyamba ye te. Te, mais à chaque fois tu auras besoin au passé, ne m'appelle pas, yaka no kaka. Ah voilà. Ok, c'est comme ça. Je sais pas, mot de la fin pour Mais sikoyo te, sikoyo likambo numéro 1 ekomi mwa tour na minoko ya bato ere bolobaki ere boyambaka bato balobaka ke numéro 1, numéro 1, numéro 1. Mais so moto aza numéro 1, bo accepte, bo assume. Tosola bien. Il faut totala sikoyo aza na baalbum combien. Landry, ouais. Tomona bino boloba boza danger, mais kisi nzoka awa auta mpa na bino, il nous confirme ou elle nous confirme plutôt que Fally numéro 1, mais bino bozaka wana bosakapare na bamakambo tu. Oyebi ke na ndenge afo te, Congolais nyonso lelo akoma fier mpo Koffi Olomide ayelaki 4 kora azwa na soirée moko. Nelson Mandela na Michael Jackson baa batémoin. Koffi Olomide aye na 4 kora azwa na soirée moko. Ex président ya mboka, papa Kabila Kabange, akenda na pesi ye moto, atinda mpena bato baya na aéroport bazwa Koffi e Koffi apesa ye kora moko. Kaka Koffi Olomide wana akotisa Africain nyonso na Bercy. Kaka Koffi Olomide wana aza na 25 albums à succès, s'il vous plaît. Deuxième na ye aza na moins de 2 albums. Koffi Olomide Nzambe, pendant azalaki 10 ans, 11 akendaka poto te. Atongaki deux studios, 4 ndako ya luxe. Apesaki 19 jeep, jeep na, na, na nini awa na fiki na biso tomonaki Koffi Olomide asalaki 11 ans na poto te, apesa 19 jeep awa na fikini. Koffi Olomide pendant que poto te abimisa ye artiste de la décennie. Moto na idéologie ke mise mpo ozala ndako ya luxe, motuka ya luxe, c'est Koffi Olomide. Osola 3 fois par jour, Koffi Olomide. Bamosusu ya ndako osokola ka une fois na leader. Koffi aza patron ya musique ya Congo. Bob Mundabi atika testament, akufa, kenda songo contredire Bob Mundabi. Yo mpe sikoyo batia sikoyo petu wana edi badiata batia mbeli afa kufa bi ngai nakufa boye, ngai di badiata patron musique petu Fally. Yo sikoyo bato wana nyonso tu, bato wana selon yo mpena, bato wana bango tu bapeti na Mais so oza fitol wa kadia wa petit comme wa petite yaka bongo. Pesa na mbote, oyebi ngai na olinga mpo oza koasime. Mais oui, na biso motu to aza kadia fitol ya Koffi Olomide aza petit na nga, petit na nga. Merveille Rambo, bosuki ne nde? Tandaratatatata, mabundi olongwe, olongwe, mabundi olongwe wana wana eza extra ndenge mozo ebimako mabundi olongwe, nzembo kitoko, okangi yango te. Tandaratatatata, mabundi olongwe, olongwe, mabundi olongwe te te, ya monoko te, aka nde monoko solo, aka nde monoko te, aka nde monoko solo, foloba bien, aka monoko solo, garçon moko nayebi te quoi. Et puis nakotana benga na ye. Wapi? Nakotana mpo badra ya pembe ebebaki. Wana nde nini mpo ya na poto? Kasi nakotana faki poto babenganaka ye te, nakotana mpona tima ya double sim quoi. Tozosolola. Tala bisika ozokende. Nake wapi? Toza nango awa na plateau na yo, nake wapi? Natelemi te. Mabundi olongwe, ah non, wana nzembo mabundi olongwe, olongwe, mabundi olongwe te. Tolongola ye quartier ya tête depuis 2018. Bomemaki epoto ndeni? Sikoyo eza kaka pecho na mosaka, pecho na mosaka mingi babika azala na BCBG, mais azalaka na ye te. Patron BCBG mpe akopesa mpe mwa 50 euros, 100 euros, mais azalaka su na BCBG te. Yo ozalaka na quartier toyemamba BCBG. Mais yo na nga toyebi ke pecho na mosaka asalaka na de orchestre te, 40 na BCBG, 60 pa pecho na Fally. Nde mona pecho na pecho na nani, pecho na Sankara asalaka 50, 60 na pa pecho na Fally, 40 na maison mère. Bato to bayebi yango. Lelo tomonaki awa pecho na nani, momi wana nani, momi wana Alexia, momi wana Alexia alobela pecho na Fally awa tolo wana, pecho wana Alexia aofinga patron ya pecho nani, Sankara. Yomoni Sankara alobi, Sankara aloba nini? Parce que aliaka mbongo pecho na Fally, kangi na kingo. Te, bango babike, bango baa na poids na ye te, aza moke. Te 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 te, papa, mwana moko to olinga ata mwana, ata mwana ya voisin anémique afinga papa na ye na oyo mpena yo oza anémique nini, bakofinga papa na yo oyo bakete aza mwana moke, mwana moke ofinga papa na yo, il faut attaquer mwana moke wana. Ah voilà. Ouais, c'était là Landry Olomide, ye moto apanzi ntswaka. E napesi so mbote na vie nanga Christophe Kazadi, ye mpe nalia tomate elengi fort, yo lia te na boulevard omona yango te. Ah, Yuri Kalenga, nabosani, napesi ye mbote ebele, grand boxer, ye mpe naya na minuit na boulevard alia tomate elengi fort. Bon, rapidement badédicace et puis mot de la fin. D'abord mot de la fin na nga nanu na bakofifi, bakofiete, tozala distrait te, bayebi valeur ya Kofi. C'est pour cela baotindaka bato baleka na TV, na bamédia, bafingaka, bakretiaka, mais Kofi aza Nzambe. Kofi nde alakisa biso mokili kisi nzoka. Kofi nde. Apesa jeep, apesa Kisi Ndjora jeep ya valeur oyo Ndjora ateka jeep wana ya cop, hein, occasion quoi, ateka jeep wana occasion 15 000 $. Mise moko asalela yango ate tomonaki awa Ndjora abiki Kofi akundeli ye koko. Donc Kofi asala trop mpona Kisi Ndjora. Kisi Ndjora, Kofi azala na motema na ye, akeka pa peso na Fally kaka na loyenge quoi. Et puis ye moko Ndjora na motema Ndjora kuna aza te. Ah ok, alors, rapidement. Alors toto na Ba dédicace alors. Napesi mbote bato tu awa balingaka Kofi Olomide, bato tu. Donc kala bato balingaka Kofi. Bato tu. Vraiment merci. Vous êtes différent. Sikoyo fallait natanga Te, nga nalobi nanga bongo te. Mais nayebi kaka ke oza différent. Merci beaucoup. Ya bato ebele. Merci beaucoup. Oyo toyambaka awa, aoloba ma obanga. Ah bon? Yo sikoyo obanga. Sikoyo ngai nayebi soki ye Christophe Kazadi aka na Paris, cousin ya Kofi Olomide, aliaka mpenza mbuma tomate elengi fort. Ok, merci. Ali yango mpena fort, et puis tomate elengi na plaisir wana apela jeep. On est arrivé à la fin de notre Mama Rifa na Londres, oyebi ete grande dame, femme d'état. Otanga. Te, oyebi ete? Otanga. Oyebi ete? Toyebi ete? Nayebi Mama Rifa. Asiko grand frère, grande sœur ya Christophe Kazadi oyo aliaka tomate elengi fort. Ngai nayela mabanga te mpo na vivre na mabanga te. Vivre na salaire. Na salaire. Ah, voilà. Ok. On est arrivé à la fin, c'était là Landry Olomide. Les propos tenus de l'invité n'engagent que son notaire. Awa Chibasu, je te salue. Grand pote Mayamoto Mayatumo, Azotuna Ngayo, chaud. Hein, merci d'avoir été nombreux en train de nous suivre. Mabundi olongwe. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On est